President Felix Tshisekedi alobi wuto Brazzaville epai azalaki na mobembo ya mikolo mibale ete na tembe te Rwanda nde epesi maboko na batomboki ba M23 baye basi balongamaki mpe babotolamaki minduki na 2013. President Denis Sassou Nguesso na ngambo na ye nde alobi azali na elikya ete kimia ekozonga na lombango kati na bikolo mibale. Nkumu Philippe ya ekolo Belgique akokoma lobi na Kinshasa mpo na mobembo ya mikolo motoba. Na mobembo moye nde Belgique ekozongisa na rdc lino elobamaka ete etikala na nzoto ya ministre wa yambo ya yambo ya ekolo Congo democratique Patrice Emery Lumumba nsima na bobimi bwa ye na 1961 na Lubumbashi. Bato bayike na minduki na ba grenade babomi na masasi bayike na baye bazalaki na misa ya Pentecote na mboka Owo na sud-ouest ya Nigeria. Wuto Roma, Papa François alobi ayoki sango yango na mawa, police ezali kosala bolukiluki na Nigeria.